Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Léa Bali, mama mimi lo babali te onde ose moke na ba les gens eza kose moke te babali te botokosa likambo pourquoi hmm. bafinga sila bota te eza vrai te botokosa likambo te hmm. babali te mami lo célibataire mama oseka mpe célibataire hmm. nzambe asunga bango apesa bango mpe mobali ndenge mama le azwi hmm. ata na nde bakomi na ba 50 mpo bamikola male hmm. ata nde bakomi na ba 50 na ba 55 ans nzambe asunga bango apesa bango ba seconde chance comment sila akobeba na bato nyonso bongo si ekomi suna bana sila akobeba na bato nyonso te bana na ye nde batongi ye wana fo bo employe mwana bongo te mpo moto aregistraki eza beste yo kasi beste soki kaka koyebisa sila ke batongi yo te aza mpe na bato mpe ayebisaki tala nayoki batongi sila boye boye nde bato mpe bamemi lisolo ememami. Alors bokotisa sila na babétise te. Déjà bagatibi baa bana libebisi baza parfois produige déjà balakisi biso kaka face ke bango na sila baza mpenza na problème. Ozo comprendre mpo ezalaki bato banda oloba baconfirmation ezalaki te, mais sikoyo bapesi nde bato baconfirmation bango bato banda oloba mpo biso toyoki ke batongaki sila. Moto aza na audio wana eza mpe kaka sila. Tomoni mpe esika sila afandaki te alobaki bano batongi ngai, baaudio na bango eza eza kaka balaison ndi ya bato bayokaki mpe baramena na toile, baramena ngo na toile mpo toyoki eza histoire vrai. Asala mpe mokili na ye, aya mpe lokola bino te bozwa bato nyonso maboki bokanga ata bo mpe bosali bongo bozala mpe na actualité te. Bana actualité oyo bawasila te ese bango de oyoka deya bana batonga ye oyoka pasila. Baa bahypocrite bango nyonso nde baofandana na te baotonga na ndeni so bayebi ke bafandana na bamour intérêt, bamour ya mbongo. Fo basala kaka hypocrisie te. Yo osaka na amour ya mbongo, ofandi noka place moko baopesa mbongo yofele. Déjà à la base lokola Sherika akomi na SB, azala na incapacité koya kuna place milulu ezosalema na bureau ya Belgique, ocomprendre, akoya te. Et de même lokola décor, soki mpe sila afongoli œuvre moko boye, décor akoya te, akozala clair, akozwa temps na ye te aya ofanda place sila aza akosala yango te. Et de même lokola Sherika boporte mpe rigueur te mpo place yango mpe alinga ayela wapi? Spectacle eza te, artiste avoyage te, orchestre voyage te, mais bato mosusu bazwi visa. Soki bato basense sikoyo bakende kobeta na mboka wana na orchestre na bango oyo batekisi biye na mboka na bino mpe bafuti taxe, baye mpo basenga visa, bino bopimeli bango. Il y a un truc, il y a quelque chose de mauvais. Collaboration na mama Catherine, madame Catherine. Soki amelisa Macron Castel mpo asala yango ezangi nini? Tozela kaka toyeba na pétition nyonso bavérité ekobima. Oza d'accord nango? Naza d'accord. Biso nyonso toa bana mboka, toa bana Congo. En tout cas, je suis d'accord. Abundi mpe adomine jusque là mpe na minute oyo sikoyo moto asu na actualité na kati ya réseau sociaux oleka Héritier aza te. Yebisanga ndeti nani na minute oyo Héritier aleki na Fali? Oh. Fali. Bona tie mai na monoko ntina oloba boye. Na minute oyo Héritier aleki na Fali, na minute oyo, minute oyo Héritier aleki na Fali. Sur quel plan? Tomoni biso nyonso concert ya Pullman, tomoni biso nyonso concert ya Pullman, tomoni baprêtre oyo bakoti wana, tomoni baministre oyo bayaki wana. Nga moto oyo yo reconnaître mosala nga na succès na ngai, nazala na mboka yango oyo bapesaka badisque d'or yango, nazwi yango te. Yo un Congolais oyo oyaki koluka nga mpo na featuring, ozwi yango? Ah non. Eza flou. Artiste azosala événement moko ya mokolo moko, moto andima aboma 300 $ na ye, c'est-à-dire l'artiste a fait du bon boulot, ekomi ntina mito ya bato mpe na mitema bato. Yango epousser bato baya. Ezopousse bato basala nini? Baya. Très bien. Ozomona mosala artiste asali te ke naa na besoin na oya kolobelaka ebengi te bureau moko mpe te, bape ata na message ya bureau Héritier te ke toya na besoin na bino boya kolobela biso. Baza te. Bango nde place bazalaki, bamoni place eza te, nde bakomi koya kokola Héritier. Héritier mpe aza musicien, amoni ka osala eloko ezofaire partie na presse. Soki ezaki bapesa bino invitation là, c'est normal. Boloba te ke babengi biso mpo tosala mosala Héritier. Non, Héritier abengi mutu te. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Chaîne d'actualité, bozalaka vraiment ebele olanda biso. Toyeba yango à travers bacommentaire mpe bapele na bino. Vraiment esalaka biso vraiment plaisir ya tourna. Votre humble serviteur Diego Le Mignon, naza toujours na esengo kozala liboso na bino mpona koservir bino. So omoni biso encore une fois na batv na bino, ça veut dire makambo ya koloba ezali vraiment. Naza na ye Moura de la presse. On va parler de tout sauf rien na kati ya émission parce que boyebi mozindo, tolobaka tout haut ce que les gens disent tout. On va parler concert ya Héritier Watanabe na Pullman, on va parler mariage ya Léa Ndaya, comédien na biso ya Ba ya Boy Célibat. On va parler aussi du kambu ya pétition oyo wapi bato ba voter par rapport ya Fally Ipupa na madame Catherine. Bazolo ba ke on dirait ba monsieur ebele bazo ba refus pona Fally Ipupa baza na coopération na madame Catherine. On va parler de cette émission na Moura de la presse. Mais avant la PC Maloba, d'abord un grand merci na Jonathan Dao derrière la caméra. Pourquoi pas maman Jackie Decolon, grand poète mère, trois femmes mères depuis Allemagne, on va mbote belé. Pourquoi pas un peu c'est un grand merci na Marshall Souvé. Natikali kaka na yo depuis États-Unis. Et celle congolais aza na restaurant na États-Unis, Marshall Souvri na Yolo na Dallas wana. Bambote ebele sikoza. Pourquoi pas Amédée Massoudi, bambote ebele sikoza. Grand poète Koka fils, bambote ebele sikoza vraiment na kati Allemagne, bambote ebele grâce ba Saoula. Pourquoi pas napesa un grand merci na Rachel Ndomba depuis Paris wana, femme forte, bambote ebele sikoza. Soki Jonathan Dar aza même langage tanga vraiment fongolanga plateau na koti ya Moura de la presse. Bonjour, bienvenue. Bonjour Diego, bienvenue bato nyonso balanda biso. Merci na bino bolingaka biso de partout oyo bozalaka branché, scotché à chaque moment tozalaka na bino. Donc bambote na bino nyonso place ezwami bino. Merci mpe na yo. Voilà, merci beaucoup ndenge ondimi toyamba vraiment to parler vraiment ba sujets ebele ya kosuna kati ya émission, mais on va parler de tozwa ba chapeau ebele mpona to informer bato tout balandaka biso. D'abord, bien habillé, hein? Merci, merci beaucoup. Voilà, lelo tobela mamo likambo ya théâtre, toyamba biso ya musique après par rapport le tomoni comédien na biso Leanda ya Bali. D'abord, ba impression na ezali? Félicitations, hein? Félicitations na ye parce que na âge wana ezalaka mwa, hein? Donc âge te na ndenge ya mabe, âge oyo par rapport nde basali mosala na bango, par rapport nde bato bafingaka bango, baréputation na bango ezalaka mwa difficile komona moto s'en sortir, mais ye quand même abrisé loi ya célibat, a s'en sortir mpe babali, abali mpe mobali na ye bien, aza mpe na mbongo. En tout cas, félicitation na mama Leya. Mobali aza mpe na mbongo. Aza mpe na mbongo oyo ya po mobali so aza na mbongo to asala biloko wana nyonso nde soki moto akomi capable kosala biloko wana nyonso, c'est-à-dire aza na mbongo. Tomoni esika basaleli cagnotte te, basaleli groupe moko te ke fo basala basala, tomoni na biso yango te. Tomoni kaka tout d'un coup bu libala, bapesi biloko nyonso, lobi nango mpe coutume esalami. Donc félicitations, voilà. Voilà, félicitations, mais d'abord, il y a des personnes ebele balobi par rapport makambo ya libala wana, mosusu bazo critiquer lié au fait esalami babi epa Bellevie. Toyebi te, babi kuna ezalaka restaurant, mais comment ekokoma sali ya oyo moto akobala? Toyebi ke relation ya nda na Bellevie. D'abord, omoni yango comment? Bon, ngai nayokaki fête ekabwani na deux parties. Fête ebanda nano na famille et après baamis et collègues baye koya na restaurant. Ah, dans tout ça, ye moko mpe aza mokolo, ayebi makambo nde nini asali makambo na ye. Biso tokokoloba, mais ye moko ayebi nde asala organisation na ye. Peut-être ye mosusu Bellevue lokola aza collègue na ye, ayebisaki non, kose tracasser te na place oyo louer esali lokola eza nango coutumier, yaka kosala mpa na nga par rapport ke espace na nga mpe eza. Donc voilà. Biso baocritiquer, babi comment beva koimposer mpona endroit bona boye. Babi Bellevue ondiri aza na mwa die mpona fête wana po nde olobi ke kabona. Bamosusu bazalaki na famille, bamosusu baboyi koya neti bacomédien mosusu basololaka bien te na bazala relation bien te na Bellevue, moye baya mpe na place wana ezalaki te. Non, en fait eza nango mabe te. Soki motu collègue na aza na eloko moko boye oyo oyebi ke eza commercial, okoki mpe okotiela mbongo. Mosusu mpe baluwa esale, baluwaki yango mpona ndimi te, bakobomaka journée moko wana mpona eza na fête, bateka te etu etu. Mosusu bapesaki bango espace, bango basombi bamasanga, basombi biloko kolia. Donc voilà, eza nango na terme moko ya bongo. Bato basola te, déjà toyebi ezalaka nango bongo. So osola na moto wana te, oke mpe place wana te, wana eza nango normal. Bango mpe déjà baka bato ya famille libota, baa mpe na bato nyonso tout oyo basola na bango te. Eza kaka ya bato ya ngambo ya sila, le reste basola na bango bayaki mpe banomona bato ya sila bazalaki kuna te. Donc voilà, c'est ça. Nde ya sila bazalaki kuna te, mais tomonaki quand même, tofonga mpe parenthèse parce que eza mpe présence remarquable ya Gatsby oyo wapi tomonaki mpe présence na ye wana, asola mpe na badécor, asola na bato ebele, surtout baartiste et comédien. Mais question nga na tuna par rapport lelo toyebi makambo nde ezokende na internet, Gaspi avant komona ye barelation na bo na bato oyo balobelaka Bellevue to bacomédie baza relation bien na Bellevue ezalaka vraiment proche te, mais lelo nde makambo ezobelobaka ke baaudio ezali bakati ye pasila bona boye, komona eso na présence na fête wana elobi quand même econfirme makambo ebele. Déjà bagatibi baa bana libebi ti baza bafoi produit. Déjà balakisi biso kaka face ke bango na sila baza mpena na problème. Ozo comprendre mpo ezalaki bato banda oloba, baconfirmation ezalaki te, mais siko bapesi nde bato baconfirmation bango bato banda oloba, mpo biso toyoki ke batongaki sila. Moto aza na audio wana eza mpe kaka sila. Tomoni mpe esika sila afandaki te, alobaki bano batongi ngai, baaudio na bango eza eza kaka balaison ndi ya bato bayokaki mpe baramener yango na toile, baramener yango na toile mpo toyoki eza histoire vraie, toramener yango na toile. E bango soki baye kolakisa soki au-delà ya makambo tooloba eza mpe vérité et vrai, balakisi biso bango caractère na bango et puis tocomprendre ke bango mpe na sila ekomi sikoyo rando. Ozomona bango babaluki esu sila ekomi su rando. Kasi babaluki deya, batongi esila, esili, batie bango mosika te. Terme na sila balinga bake fande esika wana te, balinga bake elia wana te. Et déjà mpe ntango toyebaki bazalaki ya bon terme na sila, bafete mpe bandosama na bureau wana so na restaurant wana, tomona baprésence na bango te. Du fait kaka ya kolongwa déjà bakóma na restaurant wana na moment baza na guerre na bango to baza na problème na sila, si faut qu'on se le dise, nde elakisi biso ke baza mpenza na problème. Donc voilà. Mais moi de presse, il y a des personnes bouche oyo ezolobaka. Comment Sila akobeba na bato nyonso bongo si ekomi suna bana? Sila akobeba na bato nyonso te, bana na ye nde batongi ye wana. Fo boemploye mwana bongo te, bokende likambo nyonso. Eza naturel. Eza naturel. Nani yango amoni esika Sila afandi na télévision, aye koloba makambo bana wana? Koloba te, mais façon déjà kotia bango l'écart. Bato, mais c'est normal te. Mwana nyonso so asali mabe, batiaka ya l'écart. Bo nani yango embrassaka mabe ya mwana na ye, embrassaka comme so malamu. Ata na ndako oyo mama aboti yo na papa aboti yo, so amoni osali mabe, mokolo balobi so te, otyo ya l'écart. So ozalaki na droit eloko moko, baprivé yango, c'est tout à fait normal. Bon, comme zango ndeni kabe bana bato nyonso aussi longtemps, biso tomoni ke bato nde basali mabe. Tomoni esika babimisa biso audio asila te, azotonga bango ke baa bana mabe to basali boye. Non, tomoni nde bango nde bazotonga Sila oyo afutaka bango, aza patron na bango. C'est tout à fait normal. Mais fallait vu que makambo te, fallait te. Mutu baye nango na réseau sociaux, eza Sila te. Sila mpe mutu abete mpe mutu mpe te, eza kaka bato bayoki déjà histoire. Oh, eza lokwanga na registre nake nayokisi Dario, après nabete lisu mutu mosusu lisolo, mutu wana te. Nga na registre Dario te, yoka, nga na registre nayokisi yango Dario kolo likambo, après nake nabete dekaka dekaka yo nango na télévision, nakokondane Dario to tokokondane Dario mutu abimisi yango. Non, ezaka bato kaka nga na bandaki kobetela bango nde babimisi te. Mpo moto aregistreke eza beste yo, kasi beste soki kaka koyebisa Sila ke batongi yo te, aza mpe na bato mpe ayebisaki tala nayoki batongi Sila boye boye, nde bato mpe bamemi lisolo ememami. Alors bokotisa Sila na babêtises te. Bokotisa Sila na babêtises te. Ozali parmi bato oyo bokotisa Sila na babêtises te, po bino boza koka bandoki, bozela likambo ya po botombola likambo ya motu, bokomisa yango te, botika. Mais déjà koti déjà, parce que déjà ata koti, biso toyebi ke bino nyonso bolingaka ye te. Wana echoquer nango motu te. Asala mpe mokili na ye, aya mpe lokola bino te. Bozwa bato nyonso maboki bokanga, ata bo mpe bosali bongo, bozala mpe na actualité te. Bana actualité oyo bawasila te, ese bango de oyoka deya bana batonga ye, oyoka pa Sila. Baa bahypocrite bango nyonso nde baofandana na te, baotonga na ndeni so bayebi ke bafandana na bamour intérêt, bamour ya mbongo. Fo basala kaka hypocrisie te. Yo osaka na amour ya mbongo, ofandi oka place moko, baopesa mbongo yofele. Pardon. Mais mour ya presse, yo mutu défendre lelo bavaleur mpe ya Sila par héritier nde lelo olobaka bavaleur ya Sila, mais lelo bato tout akomi na monopole ya kofinga Sila na facilité, même na bana na ye moko bayeba kotonga. Ntango kotonga deya, soki deya Sila tie bango l'écart, ça veut dire kotonga ezalaki ya ndenge mabe. Ntango bino oloba deya Sila aza parfaite na ndenge ya théâtre, azalaka bien, mais comment na bana bango kotonga? Te, balandi mpe kaka exemple ya bana bato mosusu, po ntango nani Davina bazalaka na bapalmiche na motuka, bake batonga Sila, tomoni esika babelvi bagangela bango te. Po ntango mabe ezobanda place moko, fo bino mpe bozala exemplaire mpona baninga mosusu bazwa koma ya bino. Bana boadressa bango te, ya bato mosusu nde bolingi botombola. Non, mabe banda déjà pa bana Bellevie, balekaka na belame, bafanda audio, toyoka baza na motuka na baprise. Batourna pa Bellevie TV. Bazalaka na baprise kanuchip, bazala na Bellevie, bazala na Sila te, bazotonga Sila. Tomoni esika Sila Bellevie alobaka te mpona bana wana, mpo soki Bellevie adressaka bana wana ke botonga collègue na nga, aza niveau moko na bino te, aza niveau moko na nga, mpo tozala âge moko, génération moko, ngai ezala bien. Même bana oyo baye nsima ta babeba na Sila, tonga to comprendre ke non, respect ngeke ezala. Mosusu mpe balinga bazwa courage mpo batonga patron na bango te. So bazwa courage na parce que bamona déjà ke bana oyo bazala na Bellevie kutu bazwa courage batonga Bellevie, asala bango eloko te, bosila asala bango nini? Donc voilà, balandika exemple. Mais lelo j'espère que balanda baémission, balandaka internet. Lelo Linda na Gatsby, mais tomoni eza réaction moko te par rapport na bango nde ezolobama ke ata mwa video moko boye te, ke bato moko mokili ezobeza yango te, mais bafandi mpe kimia. Bafandi kimia te, babwaka bajeton. Tozotala batiktok na bango, babwaka bajeton na TikTok. Tozotala bajeton oyo babwaka na TikTok, banzembo bazoyemba. Bo babwakela ndeti nani? Nga aza problème ya Linda te, na problème ya Gatsby te. So abwaki jeton, eza directement na Sila. Biso tomona, tomona bamission mpena bazosala, bavideo mpe bazosala, banzembo bazotia, ocomprendre ke oyo eza jeton. Donc voilà. Mais lelo ça fait mal, théâtre lelo ekomi kokabwana boye. Ese ekabwana, ekomi te, ese ekabwana nango kala. Théâtre ekabwana mpo série tozolela. Lelo bongo tia potopoto, théâtre. Poto tia potopoto ndeni? Ntango Sila na Bellevue babeba nanga, nazalaka, nazala te. Ntango na Sila babeba nanga, nazala te. Biso toye kodefendre ne rando. Yo nde moto obimisi yango mpena mingi. Biso toye kodefendre ne rando. Baguerre froide na bango ntango ebandaka mpo ekóma na télévision, biso tozalaka te, toyebi mpe eloko babebanela te. Toye todefendre nde cause ya barando na bango. Biso toza na base ya barando na bango te. Biso toye nde kokɔta nde na makambo na bango, toye kodefendre baparti oyo biso tozwa. Mais série barando na bango ebanda, biso tozala te. Place babandi ya barando, biso mpe tozala te. Toye nde kaka kodefendre mpo ekóma baka. Ntango okomi kodefendre mama, okomi ozwa tolo, il faut qu'on se le dise, ah, eza mozindo. Makambo ya Bellevue nyonso oyo nango na télé, neti makambo kotonga, makambo nyonso oyo bosala na bureau ntango ndo travaille na ye, boya nango na télé. Oyo eza ke d'autre part mpe eza kopanza mpe théâtre, kobebisa mpe. Kopanza théâtre nde nini? Kopanza théâtre nde nini? Neti oyeke Bellevue esila pa omefi na Bellevue mpo bino bono travaille. Mais bazalaki de en bon terme te. Bon, biso topanzi bango te, bazali déjà bon terme te. Bato ya Bellevue banda ya kofinga Sila te. Très bien. À chaque fois na baémission tomonaka bato ya Irsi mpe banda kofinga Sila à l'époque. Sila azala na bato banda défendre te. Ntango injustice eye okóma, nde esalaki bato mpe bakóma kodéfendre Sila. Donc voilà, biso on a rien à voir na makambo So yango. comment on défendre Bellevue directement, comment kolobele? Te, eza mpona injustice, eza yango supe elo mosusu te. Ka injustice esalama ndenge na sepela te, nde nakoma kodéfendre Sila. Donc voilà. Voilà, eza mpona injustice. Princesse remarquable oyo tomonaki mpe Sherika, absence na ye, mais biso toyebi ke Sherika azalaka mpe bien na Leya Ndaya. Toyebi te, parce que tomonaki mpe Sherika komo. Oyebi nde eza boye: soki ka olongwe to olongwe te, bamoni oka lelo na Sila, yeba kozwi problème. Oleka na banzela na bango te, bisika bango baleka kokoleka te, okomi na problème sérieux. Donc Sila asala bango nini? Déjà à la base, lokwa Sherika akomi na SB, azala na incapacité koya kuna place milulu ezosalema na bureau ya Bellevue, ocomprendre, akoya te. Et de même lokola décor, soki mpe Sila afongoli œuvre moko boye, décor akoya te, akozala clair, akozwa temps na ye te, aya ofanda place Sila aza, akosala yango te. Et de même lokola Sherika, boporte mpe rigueur te mpo place yango mpe alinga yela wapi osoli ya invité te. Kasi po akozala bien mpe soki osoli ya invité te, asala nini? Ayaka na makasi mpo alakisa bato kaka tozalaka bien. Mais po baabsence mosusu mpe elobisaka mpe internet yake. D'accord, azalaka bien na Sila à l'époque, mais invité na fête na ye te. Tomona baretombe de yaka. Kasi Mais ntango otala lelo makambo ezokende lelo, male ya bali, bien sûr, mais makambo ezobima so na kati. Merci beaucoup, Moura de la presse, mpona éclaircissement, surtout mpona makambo ya mariage ya Leya Ndaya. Mais natala mpe na baémission mosusu osali par rapport ofali osala baéloge, mozolobaki Leya bali, bamame Milo babali te, onde ose moke na balégende. Eza kose moke te, babali te. Botokosa likambo pourquoi bafinga Sila bota te, eza vrai te. Botokosa likambo te, babali te. Mamilo célibataire, mama Moseka mpe célibataire. Nzambe asunga bango, apesa bango mpe mobali ndenge mama Le azwi. Ata na nde bakomi na ba 50, mpo bamikola male, ata nde bakomi na ba 50, ba 55 ans, Nzambe asunga bango, apesa bango ba seconde chance, bakutana ba seconde chance na bango, babala bango mpe bahonore bango. Mpo apparemment so mpe babali bango, bakolonga makambo mosusu. Omoni, tokolinga bazwama mabala mpo balonga mpe na babêtises mosusu, batika mpe kozala bamikala, mpo bamama mikolo bomona baza bamikala ya mwana mokie. Po soki obali, okozala mokala. Yebisaka nde moto lokola male ya kozala mokala Bellevue ndeni ozala mokala te, bakoimpose pa Bellevue te, aza mwasa motu, ozo comprendre. Nde mpe tolingi bamama na mpe babala mpo baimpose bango mpa mibali na bango, ocomprendre. Mpo lelo kozala mokalo, komona mama mokolo bo asalati ye wana sapato, abeti muskampeta, ye kofanda na plateau, azwa kodefendre mwana oyo aza mwana moke oyo ye akobota. Très bien. Mpo na nini aza mokala? Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Vous avez Moura de la presse, vraiment. Bambote Belé, Nakoka fils, Bambote Belé, pourquoi pas Jackie de Colonga, Potemé, Bambote Belé, Bambote Belé aussi, grâce Bassaola, Bambote Belé, Sukoza. Voilà, parlons d'autres chapitres, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Parlons maintenant la musique, ya cannabis, parce que Moura parle bien. Moura de la presse, tout ça qui n'a eu, tu peux taper les soleils, Makambuya, concert, et tu as pour le il y a 300 $, tout le monde sold out, tout le monde plein, concert vraiment à la bongo. D'abord, réaction après concert, ils ont Déjà, félicitations à l'artiste parce que c'est pas du tout facile. Concert, il a eu 300 $. Très bien. Par table, il a eu 3000 $. Donc, pour encercler la table, il en faut 3000. 3000. Vous comprenez? Donc, là, c'est la force, il y a artiste na makambo ya boye. Kozala artiste eza ya maloba te, eza ya koya kokosela biso te, kowuti na trophée moko boye, bisika moko bato bayebi te, sorango kaka yo mo moto ozalaki, banome mpe kaka yo moko oyo azwi trophée. Mais faut tomonaka baœuvre ezaki artiste atie concert na place VIP, tomoni sold out esalami, bato bakoti plein, mpe bakomi ocréer na batable mosusu ya ocréer, mpo biso tozali na balance. Tomoni bato mosusu babengi mpo basomba 40 billets, mais déjà salle ezalaki plein, bakomi olukela bango ndenge nini bakokotisa batable, bakomi olukela batable ya debout mpo bakotisa kaka, mpo salle ezalaki déjà inondé. Très bien. Ozo comprendre, parce que artiste abimiseli biso déjà album oyo eza kitoko, eza Chemin de la gloire, ekoti bato na mitema, bato baza nango capté ntina mitu, bato bafandi na album wana na mutu, bakomi ozelaka artiste banda apreste balive mpo babanda koya sani bayoka banzembo wana na live. Donc artiste asalaki mosala moko malamu, félicitation. Na moment oyo Kinshasa ezopela, zela, na moment oyo Kinshasa ezopela, 100 $ eza lokwa so ozwi 100 $ eza oko ozwi 10 000 $, mais omoni ke moto azofuta 300 $ nde na facilité akoti mpo na concert. Faut toféliciter artiste parce que aza puissant, ozomona. Et puis Omoni mpe jeune fille moko boye mosusu mpe ya mwa 30 ans, mwa 25 ans, aye mpenza, afuti 3 feuilles, asombi billet mpo akota. Faut toféliciter artiste parce que eza facile na minute oyo toa na Congo. Congo ezopela moto. So oza na 50 dollar, okobongo nango ata une semaine. Très bien. Mais ntango artiste azosala événement moko ya mokolo moko, moto andima aboma 300 $ na ye, c'est-à-dire l'artiste a fait du bon boulot. Ekomi ntina mito ya bato mpe na mitema bato, ezopousse bato basala nini? Baya. Ozomona mosala artiste asali, eza mosala moko ya ntsaka te, ya bazoba te, ya bakizengi te. Mwa mibenga déjà ke la musique intelligente. Très bien. Yango oyo ezopesa biso barésultat oyo tokómi nango lelo. Ça veut dire nde bato bayaya na eza mpona album, album oyo bato bazocritiquer, album oyo bato bazoloba ezobetaka na internet, album oyo bato bazoloba ezobeta na baprete, mais yango bato bazosombela mbongo. Voilà, yango bato bazosombela. Eloko mosusu fo koyebaka, album bokoki ocritiquer yango, mais baœuvre nango mpe toyebi yango na baconcert, po artiste akobénéficier encore plus na baconcert, parce que na concert oyo ya Pullman, l'artiste a bénéficié aussi po kozwa beta 300 $ fois 500 personnes, ça fait combien? Au-delà déjà. On doit comprendre parce que bato bazali déjà kuta au-delà na kati wana, plus de 500. Ah bon? Ozomona, donc pour dire que musique eza kaka te ke o bolobaka o artiste azoteka wapi to artiste azosala nde nini. Non, aza ba mille moyens ya koteka musique na ye, akoteka yango na Parce qu'avant concert wana, babiso bazobaki eza bainvitation kaka. Invitation te. L'artiste a été produit par Bralima Primis. Primis moto ezalaki sponsor ya concert wana. Faut Primis pas bénéficier parce que ayaki na sponsorisation. On comprendre parce que boloba artiste ateki billet, akabi billet ndeni to apesi invitation ndeni. Mpo nga moko kutu kutu nalobelaka ye, nazwaki invitation te, nazwi mpe baci te, nakota te, po kokota eza mosuku na kati. Okota nde nini? Basécurité baa libanda, bato ya Bralima bango batemi, baolandela makambo nyonso. Ozomona, donc pour dire que l'artiste asali mosala na ye, basponsor mpe basepeli parce que sold out esalami avant concert. Kutu bato bazwi après, bakoma kosomba babillet na prix élevé mpo baolukela bino place ya kolouer, baocréer bino table ya kocréer mpoka osala nini, okota oyoka nini? Concert. Boso artiste ayembaki nzembo mabe to album ne ezali mabe, nani nga alingi azwa ata na ye, asokoli, atie parfum na ye, alati basket na ye ya bien to alati mocassin na ye bien, chemise na ye, aye mpo ayoka Héritier soki oyemba bien te? Bocomprendre, elesi. C'est que avant baconcert Europe, artiste akobetela biso concert populaire. Bon, là je sais pas, na yoki na te, mais ce qui est sûr et certain, okebeta na Lubumbashi, eza le 14. Très bien. Ozo comprendre, yango nazongisi bino kaka. Nani yango ayoki nzembo ya mabe, asokoli, alati, apompe mpe parfum, abisi su 300 likolo nango, akoti, ake koyoka concert mpe likolo nango na kati ya consomme? Soki musique eza ya mabe, bobanga Chemin de la Gloire. Très bien. Oyebi ke Héritier ayembi, prestation na ye nonka na kati ya salle, ozoyoka son ndenge ezobima. Pour faut se le disque, album ekuti baactualité ebele. Mais abundi ti, abundi mpe adomine jusque là mpe na minute oyo. Soki moto asu na actualité na kati ya réseau sociaux, oleka Héritier aza te. Yebisanga ndeti nani te. Mais Héritier abeti na Kinshasa, s'il vous plaît, mboka pasi poto, moto nyonso ayebi ke fin du mois, mpo tozali na fin du mois, moto nyonso azwi salaire. Mais bato bazobaka Héritier komo mposa asangisa bajournaliste mpo Te, akomi na posa asangisa bajournaliste te. Bajournaliste wana nde baza na bisika te, place bazalaki, bakomi nde kolanda Héritier, mpo Héritier abengaki na telefone te ke yaka olobela nga. Mutu moko ata obimisa appel Héritier to conversation Héritier ke naa na besoin na oya kolobela nga te. Bureau moko mpe te bape ata na message ya bureau Héritier te ke toya na besoin na bino, boya kolobela biso. Baza te. Bango nde place bazalaki, bamoni place eza te, nde bakomi koya kokola Héritier. Héritier mpe aza musicien, amoni ka osala eloko ezofaire partie na presse. Soki ezaki bapesa bino invitation là, c'est normal. Boloba te ke babengi biso mpo tosala mosala Héritier. Non, Héritier abengi mutu te. Donc voilà. Héritier mosala ndenge komi moindre yango. Aza na mosala moindre te. Ya minute azobeta bakao na minute oyo, Héritier aleki na Fally, aleki na Ferre na actualité na minute oyo. Oh, Fally? Bona tie mai na monoko ntina oloba boye. Na minute oyo, Héritier aleki na Fally na minute oyo. Ah, Chemin de la Gloire oyo, ah, babi formule 7 bimi nango déjà passé. Na minute oyo, Héritier aleki na Fally. Sur quel plan? Tomoni biso nyonso concert ya Pullman, tomoni biso nyonso concert ya Pullman, tomoni baprêtre oyo bakoti wana, tomoni baministre oyo bayaki wana. Très bien. Eh, yo saka no convaincre population moko efai nango na ndako ndeti ngai afai na ngai na ndako ya mama na nga. To na tata na nga, supposons, nafandi na nga ka bwale, nalali, nalamuki, mabi te, lelo naokende concert Héritier, nabimisi mpe 300 $ naosomba billet, faut naza convaincu. So na convaincu te, yebisanga na osala yango ndeni. Baministre wana oyo bazwaki temps ya kosokola, baya ti concert wana, baa mpe na basi na bango, baa mpe na bamakangu na bango, mpe bamona pendant week-end, mais baza convaincu ya kosokola, balata bien, base parfume, baya concert, parce que Héritier convaincre bango, akoti na bandako na bango, akoti na mitema na bango. Moura de la presse, parlant de cette actualité, et ezoloba mingi, olobaka mpe bien, mikana koéclaircir biso, parce que lelo tomoni, lobi tovandi kaka boye, likambo ya pétition oyo wapi ya Fally Ipupa na madame Catherine par rapport ya Schengen. Bamise ebele bazozwa barefus, babi Fally na madame Catherine eza mwa dio moko boye, eza mwa collaboration moko boye. Nayebi te, Moura de la presse, nyoko. Bafunda biso, toza na Congo, bafunda pétition esalama su makasi, emata, bafunda, parce que nous tous, nous sommes les enfants de Congo. On comprend injustice ekosalama te na cas ya orchestre ezovoyager. On peut comprendre, bokozwela plusieurs personnes visa mpo tocomprendre ke orchestre, par rapport à crédibilité mpe orchestre esaleki, bazwela bato nyonso bavisa. Comment orchestre ezovoyage te, musicien azovoyage te, tolai tolamuki, bozweli bato nyonso bavisa? Soki bato basense ya kovoyage na baorchestre na bango mpo bakende kobeta, mpo batombola bendele ya mboka, peka ya bino ya libanda yango, bopimeli bango visa, alors Ça veut dire il y a un truc. Oh, mais oui, mpo bafunda, to comprendre main noire yango eza nini ke passant. Mpo madame Catherine, faut loba bien ti komo oyo bato mosusu opesi na bango, bato mosusu opesi te, bawana bato mosusu baza événement te, opesi bango. Bato bana événement oyo bakoti mbongo na poto, basombi billet, bakofuta taxe, mundele akolia mbongo mpo na artiste wana, mpo bato basombaki billet, ekomi na temps na bango, bokangela bango refus. Bato bakokotia mbongo te, bopesi bango bavisa ofele mpo artiste ana aza na événement na poto. Aza crédible par rapport à Schengen. Crédibilité nini yango ekopesa o autorisation ozwa na n'importe qui visa oyo azofaire partir na groupe na yo te? Oyo toza sincère ko tosala makambo mpo eza orchestre nga na otravailler dans l'orchestre, na osenga visa mpo na orchestre, mpo toke kobeta, mpo topromouvoir musique na biso. Alors comment yo orchestre na yo edéplace te, yo mo miso odéplace te, mozwi monopole, opesa bato mosusu visa? Non, non. Baorchestre nyonso. Olobi ye bamusicien na ye, c'est tout à fait normal, parce que baokesa mosala, etangi ya mosala baosala. À part bamusicien nde azwela bato mosusu. Te, bamusicien, c'est tout à fait normal. So mpe eza événement, esengi azwela mpe motu nyonso oyo alingi, c'est tout à fait normal, parce que eza événement, bato aobenga, bato bake komona événement, spectacle azosala. Spectacle eza te, artiste avoyage te, orchestre voyage te, mais bato mosusu bazwi visa. Soki bato basense sikoyo bakende kobeta na mboka wana na orchestre na bango oyo batekisi billet na mboka na bino mpe bafuti taxe, baye mpo basenga visa, bino bopimeli bango, il y a un truc, il y a quelque chose de mauvais. Collaboration na mama Catherine, madame Catherine. Soki amelisa Macron Castel mpo asala yango, ezangi nini? Tozela kaka, toyeba na pétition nyonso, bavérité ekobima. Ça, oza d'accord nango? Naza d'accord. Biso nyonso toa bana mboka, toa bana Congo. En tout cas, je suis d'accord. Très bien. Oui, faut logique ezalaka juste, bozalaka juste, faut justice esala makambo nango. Ali oyo makambo ekendele, Héritier mpo azanga mpe ntango mosusu. Azanga te, Héritier aza moto atembe, ye babiloko wana okende bongo nde babuzobala bango wana. Héritier kuta akotaka te mposa makambo na bango, babuzobala mpe Héritier bameka kutu te, mpo bayebi mpe puissance eza likambo. En fait, na problème eza ke eza likambo ya les hommes puissants respectent que les hommes puissants, oyo balobaka la puissance respecte que la puissance. Nde na minute oyo makambo wana esalama, bayebi mpe Héritier te, bo Héritier baolinga bameka na babungi ye. Mais c'est Héritier mpe aza na crédibilité vis-à-vis Schengen lelo. Voilà, mesdames, na Schengen te, akenda na orchestre na ye, bazongaka, ata moto akimaka te. Te, peut-être baorchestre te, mais peut-être apozola mpe presse. Aza problème wana te, ana problème wana te. Héritier aza na crédibilité na ye, bayebi ye na Schengen akendaka. Oh, mais c'est le premier musicien alongola orchestre, bamema bango poto avant bafali bakende kobeta na poto, c'est Héritier Wata. Oyo ya Bercy? Oui, c'est le premier musicien. Très bien. Na te, naloba na ntango ya bacombattant oyo oza mpe kokende kocombattre na bacombattant. Très bien. Ozo comprendre, c'est le premier musicien. Alors zo de ya Schengen eresisa kopesa ye na moment ocombattant aza na poto, so Schengen eresisa kopesa ye, c'est parce que bayebi ke aza crédible. Donc voilà, eloko ekoempêche azwa su bavisa eza te, mpo akendaka mpe na bamusicien nde bazongaka. Voilà. Maintenant mpona makambo ya pétition, bato baretenir nini mpona? Bafunda mpenza, toyoka sort ya pétition yango mpe tocomprendre main noire nini eza na nsima makambo oyo. Toza na besoin ya bainformation. Voilà, lentement extrêmement toki na biso na suka ya émission. Mesdames et messieurs fidèles, comprendre que vraiment na amour de la presse oyo wapi vraiment alobaka vraiment makambo na ye bien. Mais lelo, lelo makambo nde okendele, surtout musique na biso, moi ya baisse eza nango, baisse eza vraiment. En fait, baisse eza na musique te. Ezaki bamusicien na biso nde baza mitema mabe, nde baosalaka baisse ekota na musique. Comment mutu artiste moko abimisa album na eza kitoko, eza meilleur, ocréer groupe no moko ya bainsensé, ya baantivaleur, bayaka kodénigrer album wana, bakitisa yango? Ozo comprendre? Toboyi te, na musique critique ezalaka, mais critique ezala ya haine te, ezala te ya kodéstabiliser moninga moko oyo tomonaka asali du bon boulot. Du côté boulot mpenza, tomoni ke oui, ça c'est du bon boulot. Lokola Héritier, Chemin de la gloire, c'est un bon boulot asaleli biso, meilleure musique, meilleur son, oza comprendre, bavocal ya kitoko, baparole oyo ezobima na nzembo ya bien. Bosenti que l'artiste a eu le temps ya kopréparer album na ye. Momona bande des antivaleurs ya artiste moko boye baleki na télévision, bazodénigrer ke album esimbi te. Mais au moment biso tozomona, otambola boye, oyoki album Héritier, okende na boîte, oyoki album Héritier. Non seulement ça, tokosa na réseau sociaux te ke motu moko akosala challenge, okoti olandeli bareste bachallenge nyonso eza na se. Omona mosusu na video ya motu moko, 1000 challenge esalami déjà. Obi combien de personnes bayoki yango? Yo mpo kosala mpe challenge, ale bato baye mpe baimite son na yo. Otali boye, 100 personnes baimite son na yo, combien de personnes bayoki yango? Alors tozala mitema mabe te. Musique eza batrophée te. Nga lobango, musique eza beta, yoka, tika archive. Mpo so musique ezalaka trophée, mais Kofi fo azwaka trophée chaque année, parce que moto abeta koleka Kofi na mboka aza te. Partout ailleurs oyoka Kofi, banzembo akala, ozo comprendre, bafeti nyonso Kofi aoleka inaperçu te. Comment azwaka trophée wana te? Bino bato bozobeta musique na bino ezoleka inaperçu, musique éphémère. Oyoka olali, olamuki bo azwaki disque d'or, azwaki disque de platine. Oyo bakolo mboka nano bazwi yango te. Banini wana, balimite wana? Problème te, problème te. Tondimi nyonso wana. Bakolo mboka wana bayembaka mpe koleke, babetaka mpe koleke, babetaka na bastade de France, babetaka ye mpe na bavue na YouTube. Soki mpe tokei na monde ya streaming, tomona bastreamaka bango. Maintenant toyoka te ke azwi disque moko boye. Comment yo moto oza no un Congolais, Ofanda na Congo, olali, olamuki boye, mposa sold out 6 mois yango oyoka kosisa te, mafuta mbili ezotula na Château Rouge. Mais tolali, tolamuki boye, bapesi disque d'or moko boye ya suka te. Yoka, bapesi disque d'or moko boye ya suka ya badisque d'or. Disque d'or ani eleki badisque d'or nyonso. Nongo na fai, mais comment Gims oyo abeta Stade de France, abouge, sold out na 24 heures, azwi disque d'or wana te? Un Congolais oyo afanda na Kinshasa azoluka bato baepole ye, bato ya mboka wana, parce que baza plus fort ke ye. Bato yango, mpo tozala clair, ntango Fally alukaka esala bafeaturing, parce que bato wana baza plus fort ke ye. Parce que comment bato baza plus fort ke ye bakomi na niveau wana? Échange te, eza ke ngai naza faible, nazoya mpa na yo mpo epole nga. Eza bongo te. Featuring eza bongo. Yoka, featuring eza nini? Mpo ngai na yo koluka te, ye nde oluki nga. So oluki nga, c'est-à-dire oreconnaître mosala na ngai na succès na ngai te. Bongo te? Alors nga moto oyo yo reconnaître mosala na ngai na succès na ngai, nazala na mboka yango oyo bapesaka badisque d'or yango, nazwi yango te. Yo un Congolais oyo oyaki koluka nga mpo na featuring, ozwi yango? Ah non. Eza flou. Mais lelo, rapport ya lelo, ndenge ntango annonçaki na oyamba yo babe, est ce que lelo omonaka te kosala mauvais choix ya kocritiquer Fally? Parce que lelo nde bandi kolinga oyo na bureau Fally, lelo longo oza na visa na yo lelo. Te, nga asala mosala mpo na visa te. Nasala banda na Fally lelo. Makambo nini boloba? Nga banda oloba ya Fally sera makambo bakene ntango tobanda tosatandaki bavisa koya. Nga asala mosala nga mpo na visa te. Nasala mosala na nga na bosincérité na bosembo. Eza place namoniki likambo eza juste te, fo na ye na défendre yango. To namoniki likambo Héritier eza juste te, parce que au-delà de tout mpe Héritier eza vie na nga. Un mot mpe na bando olobela mambo Héritier te, na nyonso akoshe mpe na mambo afali, mais na nyonso wana Héritier nakenda mpe na ndeko Héritier mpe akabelinga mbo. Pour dire que na ndosa mosala na nga mpo na intérêt moko te, mpo ezali mpo na intérêt bato banga bamona ngai nafingi Héritier mpo na kumisa Fally, mais nasala yango te. Mais na ndo défendre mpe Fally, oza comprendre? Donc eza ke namoni ke côté injustice esalami, non, esinga na défendre Héritier. Omona yango na ye, nasala mosala na nga. Par rapport bolinga boboycotter musique na ye oyo, so tobi totia mpenza na calcul mpenza, tobeta bilan ya bamusique yango nde bosalaka, tobeta ata bilan album na bango euti koleka na album ya lelo, tocomprendre ke Héritier na minute album ayembi mpe koleka mpe album moko boye, abimisi mpe album moko boye mpe ezobouge, bato mpe bazoyemba mpe bazokanga. Mais bolinga bosala sikoyo kwa boignore mpe ignorance yango eza ke bosuka na critique ya musique, bokoma kokota ti moto na bavie privée. Un individu moko eloko moko boye ya salite, alataka bapola noir, aleki na émission, azofinga mpe Héritier Mapeka solo. Oh, alobi mpe à plusieurs reprises. Jeune talent bona boye. Alobi mpe à plusieurs reprises. Tomoni te place bureau ya orchestre ne epesa interdiction ke soki okosala émission na yo, kokotaka boye te, tosuka na critique ya musique te. Boaccepte, bobetelango maboko, boseki. Lobi aye so amanke Héritier, boseki, bofandi. Oh, mais non, c'est que bino nde boya na nsima bato yango nyonso baosamaka mwana. Donc moi, place nga nasali na ye kozwa défense. Donc nga asala mosala nanga mpona oconvaincre nga na visa nini. Nga mo nayebi nanga mpasi ya koluka visa, nayebi mpasi ya kovoyage, nayebi ndenge ezalaka, nayebi nde badepense ya mbongo soki oza mboka libanda, ofuta place kolala, nayebi makambo wana nyonso. Na antivaleur, lokola baantivaleur na bango bamema wana te, bakendaka, bazalaki na incapacité babanda bango ntina go pass. Wabi ozalaki mpena soda kati mpenza, yoyebi banda okonte. Ozo comprendre, naza lokola baantivaleur na bango wana te, basombela bango kobanda ntina go pass. Ngai nayebi ke oui, même oh yaya, ngai nayebi deya bapasi ya babiloko wana, nayebi ke nde naza boye, place nyonso nakóma na kozala na besoin boye. Ngai naza koya bato na bango wana te. Eloko nini ngo na kozala tracasse pa musicien oyo ngai mona okokosala te, ozomona. Voilà. Donc, merci pour l'éclaircissement, Moura de la presse. Vraiment, analyse na pour ça ici la mais bon, ça déjà signe na équipe technique de comme vraiment lentement sûrement na suka. Nous sommes vraiment arrivés à la fin. Na biteni bato bako retenir vraiment pour na passage na, surtout pour na makambo musique et puis pour na makambo ya mamozolo bamalelo na théâtre Congo. Non, à retenir que d'abord l'artiste Héritier Wata obetela biso na Lubumbashi le 15, le 14 na Lubumbashi. Oyo bana Lubumbashi bokende kokota concert, ozala bien si Dieu levé. Nga mo mpe na ozala, si Dieu levé. Je confirme pas encore, mais si Dieu levé, na ozala wana. Bokende kokota, boconsommer album toujours nde bocontinue koconsommer, parce que dernièrement otobima premier na streaming, oui, na Apple Music. Héritier otobima premier ben numéro 1. Donc bocontinue koconsommer, bafanatique ya la bonne musique, olinga la bonne musique, bosala mosala na bino ya kosomba album. So oyoki album oyo esepelisi yo, oyoki album oyo atire yo, oyoki baleçon na kati ya album wana, osombi sans problème, sans hésitation, parce que l'artiste a fait du bon boulot. Quand l'artiste a fait du bon boulot, il s'agit ya koféliciter, faut koféliciter, il s'agit ya koencourager to ya kosomba album na ye, faut kosala yango, parce que asali biso mosala ya malamu. Et puis bambote na bino nyonso bato bolandi biso. So bomoni ke tosali likambo moko esepesi bino te, bokomeli biso na bacommentaire, mbala nsima toluka koarranger. En tout cas, esala biso bien. Donc nalingaka bino mingi. Merci beaucoup, Moura de la presse, d'être passé. Merci na bino nyonso bolandi biso vraiment partout dans le monde, botalaka biso TV moko batebele toyebi bango ata bacommentaire et puis bapele na bino. Merci na Jonathan Dor derrière caméra, pourquoi pas leke Chopanda, mobali ya pembe, bambote ebele. Merci na bino tout oyo bolingaka ngai Diego Limini, mpe alingaka bino mingi. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.